merci à vous tous qui êtes branchés sur Affiché Tout TV. Toza lelo awa na elubu ya ba Congolais. Elubu na biso ya ba Congolais o tozolamba na ya bino ngai Affiché Tout. Nazolamba lelo biloko oyo tomesa na biso kolamba na ba cuisine na biso basi tolambaka mikolo nyonso tu tolukaka tolamba nini tolia po libumu devoir nango esinga kaka il faut kolia sikoyo bandeko balandi ya Affiché Tout TV nayeli bino lelo sorry moi grippe nayeli bino lelo elubu ya ba Congolaise donc tozolamba lelo mipanzi filmé mipanzi filmé lelo tozolamba na mosaka siko mipanzi filmé nanga naenda lamba ngo na mosaka na ideni na posani na ideni na posani na ide ya kolamba kaka mais na posa ya mazamba posa ya nyamazamba mama lambelanga nyamazamba lambelanga nyamazamba lambelanga nyamazamba posa ya nyamazamba temeleki na bikatin na makami panzi bime na ka posa wana ya nyamazamba donc ngana bino tokende tolamba étape par étape bébé na nga Emina zuela biso étape par étape na mipanzi filmé na biso Emina toza na mipanzi filmé na biso nazosokola mipanzi filmé na ngai nakata yango na bamorceau oyo nalingi nalambela tozokende na bino awa tomoni déjà la kati déjà mipanzi filmé na ngai yango déjà na tie nalingi sikoyo nasala nata toza na mosaka na biso yango oyo tozosalela lelo naza na jimbo na ngai na kibe magie na nga po magie nga natiaka kaka nasalelaka kaka plastique oyo ya jimbo mpona kaka koyeba kobomba ngo bien donc kibe magie na nga naza nango awa naza na jimbo na nga ya all propose naza na basolo na ngai basolo na ngai yango oyo naza nango naza mpe na mwa pipi na nga mbuma pipi na nga mpe ya vert na kati ya banini baingredient na nga bapilipili naza na poivron naza na ndembi plus matungulu plus ail ya poussière plus nini njinja babingoni tangawis plus tangawis na nga ya poussière plus nutmeg eza sorry muscade na ngai ya poussière yango nde eza baingredient na nga oyo nazolinga na salela biloko sikoyo oyo omona eza mosaka na nga naolinga nabimisa natiango na fungu avant ya kolamba nyonso tu naosalela mosaka na nga naotiango na kati ya sorry nazosa mosaka na ngai sorry Emina nazotia mosaka na nga na kati ya nzungu bien la awa nazosala mosaka na nga nazotia boye nasalelaka boye sikoyo na mai ya moto deja nazochauffe kuna na kettle mpona natia na kati ya mosaka na ngai ile naotia na moto ebandi kotoka etoki ebimisi mwa mobedo ebeli kwa donc boye leka komona nde kokendela
oyo sikoyo etikali ndambo na kati ya manzanza na nga oyo nakobwaka mo mpe po ezaka mosaka donc fo nakotisa ngo natia mwa mai ya moto na kati na resta yango nakotisa ngo na kati awa apale okende mai ya moto nazochauffe na ketel mai ya moto na ngai chauffe nazorince sikoyo nini na ngai mpo kaka na récupere mwa ndambo ya nini ya mosaka nakotikala na nini na kati ya linzanza nakotika ngo bongo te na récupere ndambo wana yango wana mpeka tomoni donc naobakisa sikoyo mwa mai mpona mosaka lere etoka mpenza ebimisa mwa basolo wana esalaka bien ozobwaka ya sikoyo naza awa naza na nini na ngai na babiloko na ngai bozomona awa na kati ya mosaka lea nazolinga natia mosaka na ngai na moto naotia yango na basolo nazobwaka basolo na ngai na kati ekende kotoka na mosaka na ngai afungola boye po otalaka basolo na kati ya moko ezala omona eza ya kobeba po ofungolaka solo batia yango kaka bongo mibimba te na kati ya biloko po ekozala na banyama na kati omona ye osalela wa soki ndenge nini yango na kati ya biloko kitoko te donc awa tozomona nazobwaka basolo na ngai na kati ya supu na ngai ya mosaka ekende kotoka na yango na kati komoni eloko na bande koloba babiloko ya banoir oyo nalingaka yango te na kati ya basolo na ngai nalingaka yango te ezalaka mpenza bien te na mwa mbuma ya vert ya pilipili na ngai moko kaka mpona bana moko kaka natie na kati tozokontinue awa na kati ya supu na ngai ya mosaka nakotia kaka solo wana natie mwa mungwa mpona ya mosaka na ngai ezotoka ezozwa goût deja natie mwa mungwa na kati toleka kaka toliaka po sho eza te awa nazotia mwa mungwa na kati ya biloko nazotia na kati ya supu na nga oyo naotia mwa mungwa ekende kotoka nango mungwa naotia mpenza ebele te po naza na kibe magie naza na aroma na nga ya jimbo naza mpe na mipanzi filme na nga mpe ezalaka na mwa mungwa mokie donc naotia mpenza mungwa ebele te tozokoba kaka anatanda biloko na nga awa ezokandi ya kotokaka deja mpona nini wana ebimisaka deya mobesu kote oyo nakolekisa tan te na banzi kokata matungulu na ngai mpona nasalela yango sauce à côté naosala sikoyo sauce na nga à côté kosala sauce na kati ya mosaka elobi kaka te ke eza too much mafuta te eza too much mafuta te mosaka bien sûr ebimisaka nango mafuta nango mais kosala sauce mpe mpanzi esalaka mpe kitoko ebimisaka mpe biloko mpe gu lisusu koleka bato mosusu mpe basalaka na bango mona kaka boye azwi matungulu abaki na kati ya mosaka nga siko bongo namona yango ndire osala liyoto fosala yango boye osali sauce na yo ovalisi sauce na yo très bien allez lero ni mosaka na kuna ezotoka na moto lero osalisa yango omona eyebesa mwa lailai mo boye esala bien esalaka kitoko makasi donc tozolanda loboko ya mwana mboka la congolaise balobi elubu Mirai asala ozozwa elubu ya ba congolaise donc waterno ki bangola ezaka ba idée na yo merci beaucoup yaya na ba idée nao ndenge opesaki na yo na Mirai sa collègue na yo
nde bolobai nanga ke yo bolingaka makusa mingi yo mpe nyonso tuka na cuisine nazala camarade ya cuisine te bosko na osala ndeni foka nazalaka na cuisine tala kaka mwasa libala tala kaka ifo nazalaka na kati ya cuisine nde camarade na ngai naza busy na osala na busy mais cuisine kaka très fort. Donc awa tomoni déjà na kati matungulu na ngai siko na osalela ndembi na nga lelo na osalela na ozwa na nga kaka kote ya likolo kote kaka ya likolo kote oyo parti oyo na osalela yango te lelo na biloko oyo na olamba na osalela kaka oyo okata na sokola ndembi na nga te mpo bandembi eyaka na bazelo zomona kaka na osokola ndembi na nga très bien mpona bazelo mosusu eziyaka na yango elongwa propre elongwa bien elongwa bien boye kaka balamba kaka balobi mwasi oyebaka libumu babomaka ye nzala te o libumu yo koboma ye nzala yo nani ye libumu yo koboma ye nzala yo nde nani ye nzungu kikalumu na ngai ya bolobolo milimina msa bolobolo yango natie boye mpona kalinga nini sauce na ngai ya nini ya mosaka na ngai balobi libumu bazalelaka ye ya nkete libumu bazalelaka ye ya nkete okoya koyiba yaya libumu bazalelaka ye ya nkete ya donc il faut kofuta nyonga libumu nyonga libumu eza lokola nyongo ya pongi matali yo wana libumu bazalelaka ye ya nkete libumu bazalelaka ye ya nkete okoya koyiba oya oyiba pamba libumu bazalelaka ye ya nkete il faut kotonga libumu awa nazokatakata deya babiloko nanga nyonso tu nasalela siko wile nazosalela nanga kaka sunflower normal huile normal nazosalela oui naosala nanga mokie ata wobaka na bino te bilo nanga ate kokumisa mafuta na kolongola mafuta eza kaka pruvi ke nazwa gu wana oyo nga nalinga na kati ya mosaka na ngai libumu basalelaka ye santesite okoya koyiba libumu basalelaka ye ya kete okoya koyiba donc boye ndeka tomona nosala norécupere ka mwa poivron oyo na kati ya biloko esala mwa sai babengango ni mwa saisai mwa lekeleke mwa laila mwa laila ye esalaka bien makasi esalaka bien mpenza eloko yango omoni fulufulu wana ndenge ebima wana fulufulu wana ezobelisa mosaka ezobela donc yango oyo naokalinga mosaka nini na ngai matungulu na ngai na bandinanga matungulu na kati ya matungulu na nga boye nazotia ai na nga ya poussière nazotia
bapusia na nyonso na kati oyo natie na munjinja tangawisi natie mpe susu na ndambu ya ai nazongisa mambo ya moko na place awa bozomona sikoyo natie mwa muscade na ngai mwa ndambo ya muscade ekoti yango oyo muscade na ngai yango oyo nasaleli nazongisa yango na place aye nazwi sikoyo jimbo na ngai oyo eza ya oyo nana fungolaki yango oyo wana ozele mosusu esesila oyo nazotama jimbo na nga mokie mpo nini ana tobosana te mipanzi fume ezalaka na mwa mungwa donc tobosana te oyo nazotia sikoyo nazotia biloko nyonso to ya mungwa nazotia ngo na mesure par mesure po sino te ekoya koleka na kati ya supu na ngai donc mpona koevita yango naotia nyonso mokie nde nasali boye nazwi sikoyo Kib magie na ngai yango oyo nakozwa kaka 4 mbumaka ekoki nango mosu eza mwa moke ebele nazwima 4 boye ale oyo nazongisa yango na place awa naye kobalola babalola kakaka awa naye kobalola balola omatungulu nanga ezika te omatungulu nanga ezika te nazobalola ale sikoyo awa nazwi nini na ngai poivron na ngai nazotia na kati resho na ngai ekendaka moto na ndenge moko ya kosangana te donc naosala boye kati poivron na ngai bien la natie na kalingi yango oyo mpe ekoki nango kaka boye mesure oyo ekoki ezaka po etiaka mwa gu ezalaka mwa gu wana na kati ya mosaka na nga nayokaka yango bien makasi natie boye donc ezwi sikoyo imagine na nga na oya obosana yango pamba en même temps nazosalela wapi mokie mbeli ya mokie ezalaki awa mame yango nafungola tomate na nga tomate nasalela tomate ya oyo eza tomate purée te eza tomate ya mbuma nde eza na kati ya boîte batiaka tomate purée na kati ya mosaka te ka oyo boye ekoki nango moko kaka ekoki nango oyo boye ti na ndenge na okanga yango boye ti na ndenge ekobela nazotia kib magie na ngai ya kati kaka boye tokokende nzungu ekotoko donc to makasi awa boye naopesa tomate na nga na matungulu na nga ta emibelela anatanda koto kuna nazozongela sikoyo mipanzi fume na ngai mpona
nazongela sikoyo mipanzi fume na ngai mpona kokalinga yango oyo yaka nanu boye ibe yaovanda nanu awa matungulu na ngai nazwi sikoyo biloko na ngai oyo namitiko nakalinga mipanzi fume nasala yango boye te nasala yango kaka bongo te fo nakalinga yango donc naokalinga yango na mafuta ekalingama kuna supu kuna nzungu ekotokoe nazotia sikoyo nakalinga bamipanzi filme na ngai komi etape ya kokalinga yango tomate na ngai kande bomona awa tomate na ngai ezokende deja na kobela po ebandi deya kobimisa mafuta eza eso mai te me komobimisa deya mafuta donc ezokende na kobela koto mpe tozomona fulufulu mpe awa mpe ebandi kosila esili etikali kasi kosangisa que bien makasi donc elubu na biso ya bazayo ya bacongolaise bongo ya banani mamloka bamama kala ozomona tomate na ngai ezokende kona bien sikoyo awa nazorécupere nini na ngai basolo na ngai yango oyo naorécupere yango naotiango na kati ya tomate na ngai na matungulu sauce na ngai ale nafinafina yango na kati me mbuma pilipili nakofina yango te naofina mbuma pilipili te mpo naza na bana wana bana nga baliaka na bango pilipili te naozwa kaka na sauce awa nazozwa kaka basolo nde nazokende kofina yango nyonso esangana na sauce apale soki nasilisi kofina yango ale nazwa yango sikoyo nabwaki yango na kati ya sauce toomona do mosaka oyo mpenza eza mosaka mwa kitoko déjà ese ebandi deya kutu kokangama na kutu ekota ata sauce te ebandi deya kokangama waw kitoko omoni yango donc nini na ngai yango oyo solo na ngai nazobeta nazikisa biloko te pardon nazikisa biloko te nabongo nazikisa te bongo donc tokende tozofina sikoyo solo na kati ya sauce ya matungulu na tomate tomate na biso ebeli nini na biso mpe solo na biso mpe tobaloli yango awa bien toteti tofinifini toniati yango eke bien makasi
awa moto tokangi sikoyo awa ya imina ya ocheke awa ikefo na moto yaya awa otie boye moni sikoyo ndenge supu na biso donc biloko na biso nyonso tu ezobela nyonso na nzela moko bomoni donc kitoko mpenza tala lailai omoni yango kitoko makasi donc boye biloko na biso nyonso tu ebela nzela moko awa sikoyo misuni nanga natie na kati ekende kobala na sikoyo nyonso tu ebela nzela moko donc kitoko vraiment kitoko makasi awa sikoyo nde nasali boye nde nasangisi yango boye naotika yango na moto kaka 5 à 10 minutes moto eza awa ya kosangana te bebe na ngai emina kozika te pardon yaya to bomoni da biloko na nga ebeli 5 minutes kaka mbala moko ebimi nango biloko ebeli donc papa azolia azomela fufu munene oya boye eliasaka fufu munene moko na biso oza na ide te oloboka mwana mboka mwana ya mongala mwana ya mbuza allez 5 minutes abomona boye etikali kaka 5 minutes kaka biloko na ngai eke na mesa donc kitoko makasi ozomona supu donc supu mpenza ebele supu mpenza ebele Papi, luto. Kitoko biloko ya mwana mboka elubu ya lelo tosuki awa tozomona pe bomoni bino moko ndenge nini tokendaki étape par étape kolamba mosaka mosaka yango oyo nalambeli bino kitoko makasi kolia yango na fufu kolia yango na makemba kobosana te fufu mpenza ya monene wana po na biloko oyo te okokanga mapema na litondi elenge gu bon appétit nanga moko excusez moi ya affiché TV parce que naza m'invité te lelo fallait pas m'invité Michel-Ange kese balobi la tigresse mwana matata Michel-Ange kese balobi fille ya catalogue mannequin ko ya catalogue danger batika opetite sa propre comme la air ya kolia mais next webi eza nani next eza nani ya Solange mokelo mba balobi eza yo nde il faut olambela biso loboko talaka elubu ya bacongolaise lelo ezalaki ngai affiche tu nalambi ngamo mpe nazolia apres yo Nadine Kweso talaka yo kano madame Nadine Kweso balobi yo nde next nga lelo nasilisi yo mpe naolia na Martina Guinness epesaka konjo
Martina kobuka ya minu te. Pardon. Kobuka ya minu na ngate ya nzela minu. Panto pambola biloko. Éternel Dieu des armées, papa na bénir biloko oyo. Merci pour opesi biso occasion ya kozwa ngo. Bato ebele bazwi grâce oyo te ya kozwa biloko ya kolia ata supa pamba bazwi te nzambe na ngolu na yo na bolingo na yo opesi biso grâce tozwi makoki ya kosomba biloko oyo tosombi yango na shop opesi makasi nalambi yango na bénir biloko oyo na makila na yo Yesu Kristu nalia yango econtribue na santé na yo. Amen. Balobi bopesa moninga bon appétit ko nini yango po bwana nzala nini ko so bwana nzala bapesa mutu bon appétit te bopesa mutu bon appétit bolia ngabisa binoko narigete kolia ona fufu ofakiza na lituma Suizele na lituma ngezala bien. Suizele na lituma ngezala kitoko makasi. Mlinga ya sala. Omoni onde ni fakiza na makemba na lituma. Je kama topamba. Motopamba. Nya bisoko. Mosako eza na sebeni moko. Tokutani ni susu à suivre. Tokutani ni susu ngala ya sima. Na elubu na biso ya ba congolaise na lela bino trop na lela bino forme fona tika bino pona lia na tonda bye.